biso peuple oyo te tolekaka mpona koconscientiser bango mpe kosensibiliser bango. Lelo na leki po ete baaktualité ezali mwa ebele nali kolandana na mokolo mpona mboka na biso. Kolabo akangi kolabo naye kolobela bongo arrestation ya agent ya ANR le grand traître Kolabo mwana ya Roger Lumbala oyo bazwaka bongo na Bunanganda ye lelo oyo akoma bongo kotravaye na Moïse Soriano Katumbi lelo oyo azali na boloko bakangaki Eliezer Tambwe moko na lendi interpellaki ye soi-disant affaire ya diamant adenosaki gouverneur Ngoïka Sanji le Kolabo oyo azalaka bongo na Mbujimai mpo na dossier ya diamant ete badetourna diamant ya mutu moko après baki koelimine ye po te trace ezala te. Mais nga naye koinforme peuple Congo lelo boyeba ntina ya arrestation ya Eliezer Tambwe ezali mpo na dossier wana te. Po mutu ya denosa Ngoïka Sanji ezali mwana mwasi oyo ayambaki na plateau na ye. Ya salika musala na ye en tant que journaliste koyamba mutu. Mutu ye abimisaki bongo à propos diffamatoire contre gouverneur Ngoïka Sanji. Bakolanda nani? Mutu alobi to mutu ayambaki. Mais naye koyebisa bino raison oyo bakangeli agent ya ANR Eliezer Tambwe ezali bongo voyage pe conclave ya Moïse Soriano na Afrique du Sud. Ndembeba oyo bakangeli Eliezer Tambwe na papa na ye po ete yazalaka mwana ya kolo lopango. Papa na ye polisi kanambe azwi ye po apinir ye. Bref bolandaki bongo menda alobaki nini. Eliezer azali kolanda misolo lokola mouton, lokola meme. Nde babaka na français ba mouton de Panils. Bilanda landa nde lesi Eliezer Tambwe mwana ya kolo lopango. Papa na ya kangi ye atie na boloko sikoyo ya biso nini yango na ekoloba ete soko ozali kolia na ndoki il faut kozala bongo na fourchette ya molai po ete soki musuni na ye esili akolia yo. Ntango toyebisaka bino kozala na mayele akolia na ndoki okomprendre sika ete asubir komona te okipa bakolaboraka na ye te batravayaka na okipa te po ete akosimbisa yo touche. Olive Kanamba kende boye olanda obeta tolo kanga babengaki nga balukaki oyebaki teke osimba touche. Lelo omoni basimbisi yo touche vanda na boloko wana po comprendre te basalaka na okipa kalikili moko te. Okipa za na kalikili na ye yo posa na kalikili na yo omoni nga lie yo akotisi yo boloko okende kolia vungule kuna na batraître mosusu bakolabo mosusu oyo baliana yi polisi kanambe okutani kuna ebele na kati ya boloko bozolia vungule. Archevêque qui continue à y si nombo que ça l'occuper. Pour lui bon comprendre te. Batali si bino occupa basala kana ye plagité. Mais le koso ya mbongo na ndako ko tonga na IPN. Omongo liami. Omongo kipa balukeli yo. Bolia vungule bino tuna ba jeko comme lumba. Po ete boyeba kite occupa basala kana ye plagité. Yango ne informé peuple congolais bandeko tuba kolanda ngai chef d'état-major Papi Kawaya mama Magi Moseka Jeannette Pisa Bamawete likangu na ngai ya komba na minitio na luka papa Bokilo po ete babali singa mwasi mais papa Bokilo ayebani te bolukelanga papa Bokilo soki ezali nani mama kaka Chantal Mambo betelanga ba stati ndenge to mesana
Maman Lili Liliane, la perle kuna na Lili, Mboka ba Omatinda Dadi Bayola. Tout le monde a un statut, il faut ça la bien. Et c'est Pélissabiso. Tout ça a besoin de monde a un statut. Mbote na master nanga yi aimé baluchi na Lyon. Master nanga ya kati. Oto coopérer na eto beta masolo ya sei. Na cadre ya résistance. Vie nanga yi ya affaires étrangères, vie nanga yi Costa Pito kula na Canada. Omoni nenge occupant asakani na mwana na ye. Bref, Daniel Safu, alors qui nini? Mouta protège Akaye et Zalakaye Moko y police Kanambe. Ba Rwandais sont nos frères soi-disant. Mawa. Et l'autre a mis balé na Kolobela. Liste y a sénateur. Plus de 46 sénateurs sur 118. Basali bongo ko porter ba nationalité belge. Ngate muna lobi yango. Nazo tiela bino documentaire obo ko landango. Bino mo bokuta nango. République démocratique du Congo. Scandale au Sénat en RDC. Les 101 sénateurs supposés être de nationalité congolaise, 46 sont recensés comme étant de nationalité belge. Source, le Moniteur belge. 1 Imat Chandiajan. 2 Amouli Kitsa Ernest. 3 Kailou Baka Gaston. 4 Kizimba Kimba Emmanuel. 5 Mabimulumba Anvariste. 6 Matanda Moudika Sébastien. 7 de Boakanda Ignace. 8 Julka Kanvovo Benoît. 9 Mazoudi Kalombobe et El Mazoudi. 10 Bamba Saolona Jean-Pierre. 11 Bongongo Ikoli Bongo Mikel. 12 Mona Bokonda Régine. 13 Bongo Angondo Samuel. 14 Nimi Tango Romain. 15 Ankol Chimanga Gaston. 16 Ankomafuta Bernadette. 17 Ramazani Beya Raymond. 18 Kabouya Sabou Pascal. 19 Lola Kizanga Jean-Pierre. 20 Kaloluna Mango Rémi. 21 Goya Kitange Bijou. 22 Banza Bokol Fidèle. 23 Kabamba Fataki Amiral. 24 Gongolo Amba Hippolyte. 25 Kaniki Itouem François. 26 Kango W Adam de Léon. 27 Marini Bodo Pierre. 28 Meamba Mongali Manda Hilaire. 29 Moaka Bel Clément Claude. 30 Mokolo W A Pongo Andoire. 31 Manda Bantoulou Mongo Godefroy. 32 Gongolo Aubin. 33 Enfoloco Ampombi Jean Robert. 34 Lunda Bololo Vince de Paul. 35 Mazikini Adongba José. 36 Moutamba Dibon David. 37 Kabamba W Aoumba Isabelle. 38 Galula Moulamba Chantal. 39 Omba Peudjoulga Raymond. 40 Chimbongo Mokuna Jacques. 41 Nilunga Gutumbuga Damien. 42 Tungu Kazan Pascal. 43 Manza Mawet Louis Martin. 44 Balikwishanyonou Martin. 45 Lozang Mario Philippe. 46 Lungu Kazongo Mokonzo Ernest. Bomoni binomoko. Tango tolobaka mboka na biso te ezali dirigé na babandi bavoyou. Bapaya. Bomoni binomoko. Bato lolenge oyo. Est-ce que bako travailler pour le peuple congolais? Pour na souci ya mabele na biso. 46 sénateurs. Bazaka ba belge. Sans compter ba français, ba américain, ba allemand, ba rwandais, ba ougandais, oh bazakuna. Donc cela veut dire majorité des sénateurs congolais sont des étrangers. Si vous travaillez dans la souci de la population pour la nini, vous continuez à faire ça dans confiance. Vous allez hors mandat, mais vous avez police canande. Bato a le lengo wana. Ne batu bo contacter, vous êtes pas politicien. Tant que vous êtes pas politicien, bato a le lengo. Ba yebi a tête article 10 de la constitution et l'obaka nini. Bobo ta police canande. Au article 72 to 70 en français appelle ce lobby. Mais bon on va ndenge moko. Tala le oyo Soriano a sali déclaration que il police kanambe alo ba origine na ye. Soki azala kanani. Na kanda wana ba te simba mutu na ye Eliezer Tambu ba buati na makala. Agent ya ANR na agent na ye oyo mbimaka na Afrique du Sud.
Eliezer azwa 50,000 apesa ba Daniel Safu ba Jacques Ndala ba Mike Mokebai pour la restauration na bango ticket ba visa makamu tout na ba séjour na bango na ba prive nde ngolo kangisi yetu ba utiliser ka ngo ikasanti nde basala ba 2000 ndongala ba ju moi deux petits moko boye bo pima ke ba violer biso nzo ezali makambe batami na sima ale yope Félix Kilombo obenga na bato otoke na élection baloki bino to ndenge nini na baokipa bongo kende be élection bino moko po tenga na osala campagne de sensibilisation famille na nga mutu moko ta kokende kovote na yebisaka na bango butu moi mutu akende kovote te boko perdre temps na bino na énergie yokende kotelemaka na mulongo bovote mutu nzoka Rwanda sasalaki déjà élection mpona kosukisa bayingeta na ngai na maître l'homme Roméo Bandubola maître Jackie Kanza ye moko le grand coach maître Padi Lasking maître Zondi maître Sole maître Beng maître Claude ba maître tout ya judo club AETT wana bosante ba maître Bava ba Christian Somé ba Arnold tout continue à bunda ba maître Sosa on est ensemble mbote na ba résistant tout ba la ninga na minute oyo ozali sika nini ozali ingeta na yo moko aigle du ciel kuna na Hollande mboka master ngai Eric Teba aigle de Kawele Eva aigle du ciel to continuer ko lobela biloko na média comme d'habitude le local c'est le bon actualité de la semaine chaque dimanche à 20h avec les leaders de Bakongo to ko popola yango de sous malam l'actualité zali belé auto bombeli bino bolanda ga biso bongo chaque dimanche à 20h juste actualité de la semaine avec Matumona Francis le grand résistant les leaders de Bakongo na Aigle du ciel TV1 ingeta na ye moko le grand combattant lycée Ngando le crocodile siko zali to connaît toujours koba na projet na biso to simba na ba master na ngai kuna ba sebele ba Dadu Steven Engoto le grand communicateur ba ingeta na bino sika bozali ba ingeta na ngana ba mama nyonso poto na besoin na bino bo tombo lisa projet oyo etelema ekende likolo poto kanga mbongo ebele plus d'1 million d'euros voire même pour traduire bongo ba responsable ba crime de guerre po ba oboma ba na mboka na biso po se totali ba politicien et l'autre côté on a des mots déclaration ya olive alors bi guerre na Congo ezali bongo l'esprit mabe il faut ressemble avec une nzamba tinda ba arme na ye na armée na ye ekene ko benga na ba occupant donc milimo mabende type na police kanambe na ya sengi bongo kongola sambela tomona niveau motema mabe moi c'est lire Eric Lenge oyo botala niveau ya mwasi ya major oyo mambalo balelo ona Congo abosa na ke mobali na femme na ye légitime rwandaise mwana ya président ya Ofida mawana bino mbote na peti na ngai landi mbumba Sarkozy esiko zali base na nga Corbeil Didi Chinyama ba libérateur de Panama Pichu Manzenza na salon ya vie na biso moko exotique la vie na biso kuna na Corbeil son esiko zali ngeta na yo vie depuis na mère na biso ba mbote na bino mbote na staff na ngai oto zali na bango kati na projet lobby financier oyo ba mama pe ba papa na pesi bino ba ingeta na bino esika bozali mamimi radio TV bosomi mbote na osiko zali mama Céline Miracle Mbaya kuna Toulouse ba ingeta na yo longoni esiko zali mama boko ne ko soutenir le projet oyo sa malamu
mingi ya koloba ezali te nasukisi na bakombata ya Afrique du Sud Tom Sizeri Kawa master na ngai Roger Malila Mike Kalomba excomante bayingeka na bino Papi Sukami Chinois Malcolm Bangala kuna na bataillon Kausi Bienga bambote na bino minga koloba ezali te lelo ngai na bino tosuki awa okuta na bongo dimanche na 20h na actualité de la semaine na Aigle du Ciel.